singo ya kukutana na bino susu mokolo mwalelo po ya kopisa bino sango ya lokota lingala bandiko balandi bisika bozo mina pesi bino banso mbote ito fungu lisa mokolo mwalelo na ngambo ya lingomba ya mouvement de libération du Congo pour na kopisa note bana mboka ya lingomba lina bazo mina kati ya federation ya funa 1 e kukambe makana ntoma edi iyeli molangi bazala kina molulu mokolo maposo moleki ya kotalisa bato baeba ponani puna kukamba lingomba lina na ngambo ya komuna ya kasavubu na ngube bate molulu mona Salimaki na bokambemi ya sénateur Valentin Guérin revenu azali bongo mokambi ya MLC Kinshasa tolanda bolebo sango na bilili ya Lola Kinyamba toka lokole Et si que bengami LG connexion ou ta commune ya Kasavubu et mbaki bongo mokolo maposo moleki ya samedi 21 novembre 2020 banamboka ya lingomba mouvement de libération du Congo ya fédération ya funa 1 et kokambe makana ntoma edi yeli molangi bay bazalaki na molulu ya kofandisa tope ko sala installation officielle ya bato bay bapona mi pona kokamba lingomba ya MLC na ngambo ya commune ya Kasavubu nanzela bokuta ni bwango boy bate mokambi ya MLC Kinshasa sénateur Valentin Guérin Govene pe boko banamboka ya komite ya ye, bazomaki na kati ya molulu mwango po na kotalisa lo lengeni ni bazali ko bunda butupe moyi po na kotambwisa lingomba ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na suka ya molulu mwango, mokambi ya MLC Kinshasa, Valentin Guérin Govene la bete ki lokole na lo lenge lo ye lelo nazana esengo makasi tozalaki poso eleki toujours na kati ya federation afuna 1 tozalaki na ngiringiri tomoni lengeni ni ba installe ba president ya commune politique Lelo poso moko leki toza sikwa na kasavu mosala ndenge wana toza na esengo parce que na kacha parti politique mosala za na kacha biroti mosala ezali sur le terrain toko evaluer président fédéral na biso par rapport na mosala bosa sur le terrain omoni na poso mibale tosali deux tournées na commune administrative mibale et l'axe déjà que mosala ezali et toza na likia que poso yoko ya tosala lisusu donc pour na to évaluer bato na makasi na bango toko évaluer bango na mosala bosa sur le terrain donc Tuzana isengo makasi, nenga tuzela walelo. Epa esubwe bate mokambi ya MLC ya komuna ya Kasavubu yepe lokola, atombole ki mongongo pona kotonda botondi bato manso beba pesye mokumba mona. Yoka ndenga bakisaki. Bon, na pesa nzambe merci. Tout d'abord pona journée ya lelo. Nzambe za lokumu pona nomination. Oyo ya papa Edi Yeli ndenga nomenga présidente ya Kasavubu. Nzambe za lokumu. C'est vrai, il faut travailler sur le terrain. Ils sont à MLC, tu travailleras sur le terrain. Donc, Moussa fait mon an là. Tu as ma fourmi, il faut te récolter, tu sangana, tu benda, tu travailler bien. Na manso bo simbate, Fédération ya Funa 1 et simba mina ntoma edi iyeli molangi esangi si bongo commune minei lokola commune ya Kasavubu, commune ya Ngiringiri, Bandalungwa pe commune ya Kalamu. Na sang mosusu mandiko balani boye bate kolanisa mana likambo etali kosukisa masolo to pe consultation etata mokonzi ekolo azali kokoba nango kuna na ngambo ya Palais de la Nation boye bate tosolaki na boko bana mboka ya nguma makondi Kinshasa mpona koyeba soki baimboka basengeli kozela nini sima ya bokutani bwango toka lokole na bilili ya Olivier Longwango pe héritier tubilantu tolanda bole wasango Masolo tope consultation et tata mokonzi ekolo azalaki na yango na bana mboka ekolo Congo démocratique eba kibongo na kosuka mokolo moye ya mardi 24 novembre 2020 na boeto solaki na boko bana mboka pona kozwa makanti mabango wapi pe batalisaki ete biyano tope mikano miso tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi ya koyeba na kozwa esengeli kozala na bosenga ya bana mboka yoka ndenge babeta kilokole moko sima na moninga liboso na kobanda nanu na bakongole nyoso kosenga na bakongole nyoso ko soutenir La résolution nous sommes rebimana la consultation au chef de l'État Zosala et de deuxième na roloba lokola combattant qui est pour na biso ba combattant tozo komona ke résolution ba résolution rebima na consultation ezali vraiment ba réponse ya ba question nous sommes to se posaka et puis ya ba manifestation nous sommes to salaka parce que yebani na mbatu nous sommes que biso vraiment IDPS ba combattant IDPS tozalaka bien té na bandeko na biso ya FCC via impolitesse na bango au regard ya biso bandeko na bango to benga na ka ba partenaire politique bango vraiment ba kana moi respecté et puis sincérité ezalaka té donc to sepela ki makasi tant au chef de l'état a benga ki consultation pour na biso
tozali ko soutenir chef de l'État na ba résolution nyonso e ko bima mais tozali ko senga na ye ke libala oyu ya FCC cash e kufa pona Congo ya sika et puis pona ke ba congolais nyonso ba sepela poto moni na ngambo ya bandeko na biso ya FCC idée na bango ezali ya ko bloquer chef de l'État à ça les côté pour que to échoué biso IDPS bitumba na biso ya 37 ans et kende na mai pona bango bazala na ba ba banani ba ba discours ya koloba lobby ya lokuta tango bako ya baloba ke IDPS a échoué biso tokokibwe pendant que biso nyonso tupe Congola lelo aza zobate Congola lelo ayebi ke basali 18 ans na pouvoir basali lelo kote konza mboka nde ayeba makambo yo o asangiseli batu ete mboka o teza boye ezana be fe o ezana se o bazolinga kubeta yango te nde samba efe wana mboko atabo sangisi ataba sangani conférence nationale souveraine bumela solution zo mate konza mboka za na souci ya mboka fo batu yo pe azobengisa bazala pe na souci ya mboka nde soki lelo ekosuka lelo esuka lelo te batu bazana no balobi te mokonza mboka fo revoir po mutu nyoso tufa na likanisi ya malamu na mboka mutu nyoso tufa bimisa likanisi bilenge lelo baza bati total la jeunesse nengeza ya kukabwana ba commune za ya kukabwana ba quartier za ya kukabwana pe bavini nde doko senga na mokonzi ya mboka luka o consulter ba effet o eleka na mboka o eza plus grave to te kama na ba wenze histoire wana na ba classe ba beta kate tozana histoire o eza confiné po histoire na osoki ba bombi bazuya batu musu ba pesi eza confinement donc biso mboko toza confiné uta kala religion ba confinant histoire ba confinant science politique eza confiné bandiko balandi toko bana somo ko malelo na ko ebisa note biso ba pandisango to yebaki bongo na kosola na maître Clément Moza oyo apese ki makanti maye ko lanza mana likambo etali mokano moye bazuzi ya conseil d'état basila ki kozwa pona likambo etala ki ntoma Janine Mabunda pe ntoma Fabrice Pola na boito landa maître Clément Moza na elobeli ya Nadine Chochi Gombo toka lokole uta mokolo malobi moleki ya lundi 23 novembre 2020 Nde bazuzi ya Conseil d'État ba yaki bongo na ko katali kambo etali Ntoma Janine Mabunda mokambi ya Assemblée nationale pe Fabrice Puela na ko tali sate mokanda to pe requête ya Ntoma Fabrice Puela akotisaki na bilo ena ya Conseil d'État ezali na litomba lioko te pona ko tali sate Ntoma Janine Mabunda pe bilo lya yemo bimba bazali kokoba na ko sala mosala mwa bango nde sala kite to solo na mwana mboka Clément Moza o azali moko na kati ya lingomba ya ICD ya mwana mboka Mate Fayulu Matidi oyo abeta ki lokole na ko tali sate makambo maso mana Mazali na litomba lioko te pona libiki ya bana mboka yoka lokole. Non, normalement tu constater que Conseil d'État a lobby qui na likambo o bafunda ki bureau ya Assemblée nationale likambo ngo tali bango te. C'est-à-dire que ba moniti na mon côté ki ba sambisa likambo wana oyo to benga na lopoto irrecevable. To constater ngo sur le plan des droits, ba lobby droit oyo ba praticien ya droit ba pour mon appenda qui est allé droit ya solo mais nandenge ali paté zo salama na assemblée wana ya FCC cash nandenge ali bala oyo bango basala na nzela ya ba élection oyo ya mbindo ya mabepe ya sonye salama na mboka wana nyoso ezali distraction bazo kumba makambo oyo peuple azana posa na yango bango bazo tala yango te kaka kobendana ngo ezana gouvernement eza partout donc bandeko yo baza ba fanatique o bazayi kozela ke mapataye kita peut-être ba kozala déçu mais pona biso ba o tokomona politique ndenge zali na ndenge ke lelo toza na problème sérieux à légitimité oyo koti mboka na crise ya makasi pe ate loko moko ko bongate peuple akolela toyebaki ke makambo ango kozala kaka bongo na ndenge ya lipate oyo eza FCC na cash donc eza na eloko ya kokamwa place wana te FCC akoganye eloko te mais lipate soko sali malamu te elali pa na yo etali yo mais oyo ezali ndenge eza kosalama eza bitumba oyo cash azobunda ye na FCC soki ya kozwa mutu mosusu aye akotisi ye na kati wana etali bango intérêt nini mutu mosusu akoki kozala nango po ke akweyisa bureau ya Assemblée nationale sur les politiques était toko bana sango ko malelo bande ko balandina ko bisino note li banda ya masano esika benga mi vision na uta commune ya Lingwala e yambaki molulu ya kosambisa bato baye baiba ka singa ya lotiliki ya Société nationale ya SNEL e longona bato baye basombaka yango nyoso eselemaki liboso ya bato ndenge na ndenge dedi mujinga a pesibiso bola ibwa sango toka lokole
Likambo etali kanyaka moyibi pe makambo masusu ya mabe bongine yango kosila mikolo miye awa nekolo Kongo Demokratiki pamba te. Likambo ya mobeko likolo ya moto nyoso ezali kozongisa makambo maso alima. Tolobi boye pamba te mokolo mwalobi moleki na libanda ya vijana uta komini ya Lingwala. Ebaki na kosambisa bato baibazalaka mumesano ya koyiba singa Société Nationale d'Electricité SNEL na Bokuse omiso ya bato ndenge na ndenge baibazalaki esika ena. Bato baibo zali komona bazali lokola baibi singa ya SNEL pe bato baiba sombaka yango to pe bato baiba sombaka singa yango to pe kable ya SNEL yango nde zali moko ya makambo maima mema molili awa ningumba mokonzi Kinshasa pe na bioko bituka awa nikolo Congo Démocratique. Na pasi omotema nde SNEL elongo na bavoka na ye pe na ngambo ya baeba fundami lokola bayibi to pe baprésumé voler moto na moto ngambo wa ye azwaki maloba liboso ya bazuzi na tina likambo liango otina ja moko ozoka kozoka cornier na bapilone ya SNEL motumwa kainga ba cornier azate ye bakangio na miloni nandako bakangio na iloni bakangio na ndako Nanda ko bakucho na eloko nini? Eloko mote. Oyebi trésor. Trésor ndum. Ayebi. Oyeba ndenge nini? Nde na sima procureur général pour la cour d'appel de grande naissance de la Gombe. Kotinda likambo yango mokolo mwa 13/100 etozali na yango topé le 30 novembre 2020. Na sima avocat ya SNEL abetaki lokole na koloba boye. Na olobaka ke umoni ba prevenir ndenge ba uta ko présenter bango awa ezali parce que ba yibaki ba pilone ba déboulonner ba pilone na village libaya kuna na ba poteau ba pilone oyo ezo distribuer courant électrique banda Kinshasa ti ezo mema na ville la bandundu et ba biloko na ba bizalelio ba salaki oyo et salaki que ville abandonne, province abandonne, ezala dans le noir pendant un temps. Donc, ezabizale limoko mbalamingi tozo se plaindre awa oh SNEL boy boy boy. Kaka biso moko population tozo tcha SNEL na pasi. Kaka biso moko pe tozo se plaindre. Bolandi pe audience ndenge leki, bakangina no moko mi balé mi sa tumine ti baye ko kanga bango nyonso wana nde yango moni baye ko présenter bango devant le tribunal. Tous les lambano na bongo loba ba déroulement hein parce que ndenge débat ndenge lekeli na lingi penza ko lobela ngote mais na mokuse tribunal a renvoyé ngo na semaine prochaine. Na sang mosusu balikwana bebate mibutu komitano na mitano tope 55 ans misili kokoka uta Nkondo Joseph Désiré Mobutu a botola ka bokonzi na maboko ya Nkondo Joseph Kasavubu talati na biso bapandi sango ya lokole ya Congo tomeki na ino komanyola likambo liango na nzela ya mwana mboka Florin Bengape Ibrahim Kusubalaka toka lokole na bililibie. Na lisi tole yekolo Congo Démocratique mokolo mwa tukumi be na mine isanze ya zomi na moko mobu mankoto moko kama libo na tukumo toba na mitano tope le 24 novembre 1965 banamboka bakoki kobosa na yangote mpambate ezraki mokolo moye lieutenant général Joseph Désiré Mobutu abotole kibokonzi na maboko ya Joseph Kasavubu mokonzi wa yambo wa yekolo Congo Démocratique. Le 24 novembre 1965, Mapinga yekolo Congo Démocratique, ba monoki te kati na politique ya mboka potopote le kaki. Na boye pona kuzongi sa makambo maso na molongo, bakambi ya Mapinga basanganaki, pe bayokanaki te sengiri ko botro bokonzi na maboko ya bayi politiki. Zambi na ekambeli na bango, nyamu nyamu ile kaki. Joseph Désiré Mobutu, akozwa bokonzi na bota ubonso o maboko, ya Joseph Kasavubu. Na ebandela ezrakate Mapinga maekolo bazwaka bokonzi po ya mibu mitano na sima bako zongise yango epa ya bayi politiki. Zokande lokola mposa na kulia eya katango moto afandi na mesa Mobutu seseseko kukungwe ndu wa zabanga akofanda na kiti ya bokonzi mibu tukumisato na mibale. Nantango afandaki na ngwende ya kukamba mboka, le 24 novembre babengaki yango fête ya nouveau régime. Ezraki mokolo monene pona ekolo. Lifili ya kafu kafu ezraki kosalema na mboka. Mosale ezraki kosalema te, kirasi ezraki kotanga te, mboka mobimbe ezraki ya koningana mokolo ya le 24 novembre. Lelo oyo si mayami buntu kumitano na mitano, le 24 novembre ezali lisusu nini?
tina na yango nini nani ayebi yango lisusu mokolo yango soki ningisa kimboka na tangu ya Zaire lelo oyo le 24 novembre komi koleka lokola nyoka likolo ya libanga ata elembo ezalite ata bayekoli ya lelo mokolo ya le 24 novembre bayebi tina na yango te ya solo mokirima kalamba bisara sala na pamba nyonso ezali pamba eloko ya motu epa ya bakonzi ezali tango zele kokamba mboka misala ya malamu okosala tango fanti na kiti ya bokonzi yango nde ekotikala lokola ekaniseli epa ya bana mboka nsima na yo na ntango okozala lisusu te bandiko balandi tokoba bobele na sango ya nkondo Maréchal Mobutu sasa hivi mpona koyebisa na bino te ntango iso azalaka na bokonzi abandaki kobeta sete mpona likambo etali bomoko pe aboyaka likambo etalaki kokabola to pe kopona bikolo tala tina mwana mboka Fleury Mbenga ayebaki bongo na kolobela likambo liango tolanda ye na lisungi ya Ibrahim Kusu Balak toyoka lokole sima na ye kokamata bokonzi Mobutu Sese Seko abundaki etumba makasi ya kosangisa bana mboka pe kokomisa bango moto moko likambo ya koponapona ezalaki te nzokande Mobutu Sese Seko kukungbendu wa zabanga azalaki mokonzi oyo asalaki na bato banso lokola alobaka yango na mitingi liboso ya bana mboka yoka lokole nazali chef de l'état directeur na bureau na ngai Maître Nimi, un Zaïrois, un militant. Mais Azali Motuya Ba Zaïr. Mais ça ne m'empêche pas moi de dormir. Oh, akoué baba secret ni nazen nango na bomba. Quel secret? Nabomi motopo a bomba akenda kosakola yango. Ba dossier zaï dossier à l'état. Chauffeur officiel nangai, capitaine Maïmbi, Ba Zaïr. Qu'est-ce que ça me fait? Akena koubumanga, il y a beaucoup un accident. Na banga epo na nini mokonzi ya maswa na ngai commandant ya maswa poto ya Zaïre je suis bien ba pilote batambusa ngai poto Amérique Asie Chine tout ça là ya Zaïre mbanda zaïre na kati te ce sont des Zaïrois ils reconnaissent au moins leur chef que je suis tranquille en paix na kina kuluka ba mindondo Soko Zaïre Mongwandi Pepela, chef de cabinet, chauffeur Nangai, commandant à Bako Nabani, mais je ne dirige plus le Zaïre. La Kouminini, un chef de banque. Ce n'est pas sérieux. Nazali Kouboya Yango, maman Batata Bandeko, et Zali Mabé. Et Koubébi, c'est la biseau Mboka. Un solo, Congo démocratique. Tozali koluka mokonzi oyo akotambola na matambe ya nkondo Mobutu Sese Seko oyo akosangisa bana mboka pe akosala manso te bikolo lokola Rwanda, Uganda to Burundi basaka na lisusu na Congo Démocratique te. Bandiko bandi boye bate bayekoli ya kala ete le bengami lise monzoto mwatongo babongise ki molulu ya koyamba banyango baye batangi saka bango pe lisusu baye baki bongo na kobonzela bango makabo ndenge na ndenge eleka ki boni boni lola ki nyamba apesi biso bolayi bwa sango tolanda lokole Lisanga ya bayekoli ya kala ya lise mozoto matongo oye jamine ngumba lisara netuka ya mongala babongisa ki molulu ya koyamba banyango baye batangi saka bango bapesa bango bwanya pe mayele natina telelo bako kakozala bato banene kati na mboka na boye loko la sœur missionnaire du cœur immaculé de Marie euti kokokisa bongo mibun kama moko bayekoli baye batanga nete yure bengami lise monzoto matongo, bakanisa kiko yamba na isengo, banyango baye bapesa bango mayele. Tikate bisenabino teonte ya lise me, bazraki mpe koyamba bana bitike, pe bazraki kosunga bango nantina tebazo mate ya lokola bana banso. Talantina, mama Gertrude Ebamba, moko ya ba mama baye balengere ki molulu moye, abeta ki lokole na kolobaka boye. Pourquoi? S'il vous plaît, mes sœurs, parce que même dans la Bible, Jésus n'a réclamé qu'une seule chose. Quand il a guéri les 10 lépreux, Bamonyo surtout Bakéi, Moko Kakazonga, on a fait sa messe.
ma soeur, ngala ba leki na ngato za nesingo. Po bo pesi biso occasion ya kozala le 10e le preu. Pour rentrer vous dire merci. Nansima, sœur Adrienne Bonzangani, Oyazali, sœur missionnaire de cœur immaculé de Marie, conseillère générale na Rome, yempe azangaki malobate, yokandenge alobaki. Ezali lokola, oyo ebandaki na libandela ya lingomba na biso. Ce qui a été à l'aube de notre congrégation, aujourd'hui nous le vivons. Lingomba na biso ebandaki po na ba générosité ya ba élèves. Na ba parents. Mère fondatrice na biso azalaki enseignante. Azalaki enseignante tant ayoki bo biangi ke akende ko répondre ko prendre soin na ba orphelin na ba orpheline na ende akabolaki na bana kelasi na ye sika azalaki ko tangisa. Akabolaki makanisi wana lobi bino bozali malamu awa kasi na bisika mususu na mokili. Ezali na bana oyo bazali ko bénéficier na ba faveur nyoso bino kozana yango te. Ki sœur Angélique na équipe de district bayebisi ngai ke bansen élève ba invité biso na lobby. Oui, nous allons célébrer la gratitude. Amen. Et cette gratitude doit nous motiver pour aller. Molulu mwango mosali maki na balabala boya tauta commune ya Lingwala. Nzoka ndimpo ya kotonde botonde banyango ba ebanso. Ba mama ba pese ki bangoli kabo ya bakiti motango ntukumitano pe mesa zomi mpo ya kulakisa solo ti basara ki mosra molamo pe balembe na boeba kokabongo kope misanzoto ya bango na esengo. Pa Yesusu ezraki pe ribakuli nzenga mpo ya ba mama ba bakabona mibu eleki ebele te ba kokabongo kokutana pe kosangana lokola kaka belele bizari kolakisa. Mpona kosuki sina bolamu bonso bokotane ba bango mwa eloko ya kolia pe molangi ya malili ekabola maki na bato banso mpe esengo ezalaki mitema mia bato banso. Toki ndi wana na sango susuba ni kwa lani pona kopsi note. Mama reverendo pasteur Astrid Ntumba elongo na patience nkulu basola ki na biso na tina ya ezalela ba mama pe bilenge basi na eleko e ya suka ya mobu na boye tolanda bango ndenge babeta ki lokole moko sima na moninga na elobeli ya Dedi Mujinga. Tolanda bolewa sango. Mikolomi yeto zali kokende, boko ba mama ilongo na bande ko basi, bako zala kana momese na kotali sanzele ya zando tope grand marché, pona kokende ko somba miloko ndenge na ndenge, na tina ko sepela teke ya suka ya mbula, bo momese anunde, salaki ete to solana boko basen na nzambe loko la reverend pasteur Astrid Ntumba Ngeleka, pe reverend pasteur Patience Nkulu Mafuta, bango baso babale bazali bongo basen na nkolo na communauté presbyterienne de Kishasa, sepeka na boku. Kuse o babeta kilokole na koloba boye tengele to 10 sanzambe to pesa ye merci to ko pesa nzambe merci po na pema banda janvier kino na ngonga oyo nzamba za ko bate to za ko lia to zelo ko zomo eloko ko lata bongo to ko giko tungisa makaka te po to ko mina suka mbula to bo manzoto to ke no koluka na bawe bazana possibilité te balo baka soso aliaka oyo ko kana mungongo na ye akoko bakoko luka ko luka ko sala ya minene te na tango possibilité na maboko ezalite mikolonyo soto lata ka mikolonyo soto liaka ba mama lokola tozala ka mas tozala te lokola ba mama ya kala oyo malgré maladi oye batete maladi ezali na tango oyo soki ozali na mwa eloko ngonga yango yo esengeli ko luka pwete ko koti sa maladi na libota ezala kaka pasi ya ba mama tango mwana beli ezali na mutu ya mama tango papa beli ezali na mutu ya mama nzoka nina mutu na koyeba soki kino lelo bazali ko lendisa bandimi pona bokono bwa COVID-19 bango nyoso babale bayanola kino ko loba ete. C'est vrai ba mesure nyoso bazali ko pesa biso pona ko sensibiliser tozali ko salela yango kasi tomone mwa bolembu muke koti pona kolata kashine toza bobele na devoir ya ko sensibiliser bandimi na biso ete ba sala tu na nzela na ko se protéger ete bokono wana ekomela biso te koyeba kosokola maboko tango nyoso kozala na kashine bisimba simba te bongo yango ekoki kosunga lelo tozali kozonguya
yako sensibiliser communauté presbytérienne de Kinshasa en général, PCP Kansanga en particulier, oyo wapi nazali ko kamba. Nazali ko sensibiliser ba onko yebisa bango ete maladie ezali. Bande konabiso ya mikili mususu ba koti déjà na deuxième vague oyo ba keina confinement. Toboyi maladie wana eya lisusu na mboka na biso po ete tomona ki mikolo leki to vanda ki na banda pona ko respecter ba geste barrière mais na tang oto moni ete bulembo ekoti epai na bato nyonso tozali ko sangana tozali ko respecter ba mesure barrière te bandi ko balandi po ko succès sans mokolo malelo boye bate ezali nelenge mwasi moko na ngambo ya commune ya monga fula mingi penza na l'hôpital le bengami centre de santé pe maternité 120 de Paul ye ayebaki wana na kobota bana basato ya mapasa kasi atali cité azali na makokite pe azali ko senga lisungi epa ya bato ya mitema mawa na boitoka ye na bilili ya Jerry amboka ekoli tolanda bole wasango. L'hôpital le Bengami centre de santé et maternité et les hommes na commune na monga fula mingi penza na quartier Mbudi et cela ki bongo ko ya mandeko mwasi moko o ya cela ko bota mapasa misato uta mikolo meleki kasi libota ya yepe molonga ni waye bazali na makokite talatina ndeko mwasi oyo abwaka kimbela ye pa ya bato ya mitema mawa bale kana ko sunga ye yoka lokole kombu na nga Glody maman ba triplé toza na hôpital ba ma sœur Mbudi na komina monga fula ya loba mingi zate nazo loba mingi na papa Fati Beton na mama Denise na boti baba triple na césarienne na li bota na nga liboso deja na bota na passe ni balé deuxième accouchement na nga boti moko au troisième accouchement na nga ba triple papa ba mwa sala te na boti na césarienne yango nazo senga disungi na Fati Beton na mama Denise ou esa charge donc ma casse na ebate na lobande nini na osinga disungi pa na bino ba kontamboka bo sunga ngai po na zo moyen ya obimanisika o na zo pina mo makoki ya oboko la bana papa mo asala raté joka nde moko ya bakambia l'hôpital e na ye peloko la tombole ki mongongo na koloba boye et pas la biso banda sante banda depuis 2009 kilelo esa mala ya mpoto botsa ba triple. Mais dommage, je suis dans le centre. Les familles sont en famille moko bazana mbongo te bazolu kali sungi soki ba bako ya ko sunga bango comme ça bana ngo bazala bien ma bazala bien azwa moko oboko la bana wana mais toleli mingi et pas mama Denise Nyakero na papa na biso Félix Tshisekedi bo ba ya ko sunga bana na biso bo biso peye tozana esengo makasi. Bandi ko balandi na bino bonso bozo kili bakuli nzenga kolanda sango mokolo mwale lobwe bate sango ende sukisi ma etolengla kipo ya bino botondi na bino bonso bomisana kolanda sango ya lokota ya lingala na nzela Canal Congo Television botondi na Olivier Longwango pe Moron Jambe ba ebazaki na sima ya kamera na realisation ya Doudou Montiri pe na ngambo ya regie finale na sungamaki na mwana mboka Bruno Nzinga na montage ya Ibrahim Kusu Balak na kumba bango bonso nde na tombe na bino bo landi bola moya manaka ya Canal Congo Television.